Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Vous êtes sur le reflet de Kinshasa, mesdames et messieurs, bonsoir. Très ravi de vous retrouver encore assez nombreux pour les comptes de ce grand plateau, votre magazine Show Business. La vitrine de vos projets à l'affiche. Il a répondu, n'est-ce pas, à notre invitation, le champion, le grand catcheur Edingwe Motonangenge qui est des nôtres sur ce grand plateau Show Business. Nous vous proposons ces images. Question pour vous de comprendre encore de qui il s'agit, ce grand homme qui est déjà sur ce plateau. C'est parti, on va revenir pour la suite logique de cette émission. À l'image. Voilà, de retour sur ce plateau, je le disais, il a répondu à notre invitation à Zanabiso, lelo na plateau ya show business, tokobeta pena masolo ya catch, tokobeta masolo mingi mingi ya parcours na ye, Edingwe moto na ngenge, obengaka mingi mingi ya Edi, à qui je dis bonsoir. Merci papa journaliste. Ça va? Naza bien. Oui, malamu na grand plateau ya show business. Merci. En exclusivité toujours lelo après voyage ya musika oyo tokosala na na Mbuji-Mayi, bipai na bipai mpona kobunda-bunda, lelo tobe tozwa yo nanu toyeba tokomi wapi na ya Edi. Alors ya Edi, tolingi tozongisa bato mwa moke nsima, bien qu'il y a les images qu'on va illustrer, mais tolingi tobeta mwa lisolo. Lelo oyo ozali un grand nom ya mboka na biso na catch. Ntango bakotala ba catcheur na Afrique, na Congo, bakotanga kombo na yo. Alors lisu nini oyo kotalela catch lelo et avancé banda bino bandaka wana ti na moya lelo ezongi nsima to ekipe nza liboso? Merci mingi na motuna na otuni ngai. Na mboka biso catch ekufi. Catch eza lisusu te, parce que moto nyonso ntango tozalaki na bakuma kanga na machine de guerre, bazefi papa Wemba, baselemani moja, catch ayaki na lire mosusu. Mais sikoyo moto asali ta lutte te, akomi kosala catch mpe bakonzi bandimi akomi kobunda likolo ya catch, akibundela mboka likolo ya ring. Pourtant azobunda likolo ya ring, aza na assurance te. Eloko moko ezomontre kadi catch ali te. Soki lelo akufi likolo ya ring, omoni bien ke bakonzi bango bazotinda biso tosala kuluna, mais kuluna na biso oyo ezala na libanda, mais ezobima na kati na sous couvert ya catch. Sous couvert ya catch. Yango namoni ngai Edingwe, moyen nabunda su na kati ya RDC eza te, nakomi kobunda na mikili mosusu. So bainvite ngai nakei loka sikoyo. Na eloko oyo osepeli nango mpenza te eza parce que lelo oyo moto nyonso osala ne catch na facilité, asali na ye sport ya lutte te, akoti mbala moko na ring, abandi kobunda. Abandi kotika mbala moko, abandi kobunda. Malgré tout, ngai nayei na makambo ya fétiche na kati ya catch. Mais avant tout, Edingwe abunda combat, abanda biso technique ya catch. Soki esikali même 5 minutes combat esila, naye kosala baspectacle. Spectacle na ngai. Mais omona komba mosusu okokende banda ebandeli ti suka kaka kisi na kisi. Donc aza ni catcheur. Donc na RDC tozalaka na catcheur moko, kombo na ye Edingwe. Edi. Très bien. Je pense que tokozonga likambo ya fétiche wana. Alors lelo oyo catch elle est rentable partout dans le monde, kokotisa mbongo na gouvernement, kokotisa mbongo de part et d'autre. Kombo ya monene oyo ozali nango déjà na mboka, faut na Afrique parce que bayebi yo partout, kaka na Congo te. Alors sur le plan business, osali catch, bana bakoya na nsima na bino balingi baranda mpe lokolo wana. Et sur le plan business, pensez-vous que nakobunda non seulement célébrité et succès, mais rentabilité et côté financier, moi misolo, moi richesse, bato bakolanda mpe lokolo wana parce que na suka nango moto ezanga kobima mbongo na nsima ekokota? Non, mpo na biso toyebi wana te. Okokuta bango bazobunda combat en plein air, mais mpo mona Edingwe likolo ya ring, ekofota mbongo. Eloko akomona Wazekwa akobunda, akobetela concert en plein air te. Mpo mona Kofi akobetela concert en plein air te. Mpo mona Wera, il faut payer argent pour que nake kotala Wera. Mais oya kotala komba boye, lokola bakasi bazobunda, bakangi mwa basaki moko na tunnel, baza kobunda. Mais bamona susu Edingwe, le grand nom, azobunda na place wana. Mena bimi nani? Esika basaki wana. Esika basaki bazobunda na babar, bazobunda na parcelle moko boye. Baceinture yango mpe bazali na yango, tozwi ata ntina ya ceinture wana te. Surtout likambo baceinture, bazwaka yango ndenge nini? Nazoyeba, bakende kosomba yango na Esika basalaka baœuvre wana. Na commune Barumbu, na kozali bulu, bakende kosomba kuna. E bakonzi na biso mpe baza kondima, baza koautoriser baceinture wana. Bato likola nini? Moto ayebi kati te azwaki ceinture wana na cadre nini. En tout cas, c'est pour ça ngai Edingwe naza na fédération te. Nasala fédération ya ngambo moko, tout va changer. Donc fédération ya bango nyonso, yo oza na kati te? Naza na kati te parce Yo que osala tout va changer. Naza so nakoti na kati, nakitisi lokumu na ngai. Taza professionnel. Naza amateur te. Bango omona kaka, est ce que boxe okaka ke boxe ezobunda mpasi bakangi basaki, judo ezobunda mpasi bakangi basaki, karate ezobunda mpasi bakangi Kaka basaki? Catch. Kaka catch. Bakonzi bakota likambo wana te. Donc yaye babrigand bakoti na kati ya rang ya catch mpo basalir lokumu ya catch. Alors nga biso nakobunda bango place moko, nga mpe nakomi moto wana. Voilà, très bien. Alors, sikoyo na nkombo monene oso osali, osala monde entier bayebi yo, pensez-vous que au lieu tozelaka gouvernement etya yo maboko, kocréer mpe innovation, oinnove ma bango nzela moko boye mpe wana? Parce que peut-être na kosala yango, bango bakoya vers yo rapidement, parce que s'il faudrait reprocher mpe bato oyo bakokamba biso, surtout secteur wana ya catch, eza mpenza soutenu te na gouvernement. Alors déjà yo moko, parce que kombo na yo koboyama partout te, kombo na eza kombo ya monene. Donc c'est à dire que soki olobi oinnove eloko moko boye mpe po bato bazwa mwa lokola kolanda, je pense que ekozala toujours soutenu. Mais nauti koloba yango awa seconde. Omoni bato bazoba nini ke Edingwe azobunda catch lisusu te, Edingwe akomi komipesa na théâtre. Non, parce que nazoboma temps na ngai na makambo ya théâtre, mais motema na ngai eza na kati ya catch. Soki obengi na kati ya ville ya Kinshasa, okozwa Edingwe te, parce que naza tano. Moto lokola Ilk atindi ngai diplôme, alobi ke mpo nabosani koya na yango, à la prochaine nakoyela bino yango. Abini ke na Afrique nazobanga catcheur moko cd atindi nga diplôme. Jour obenganga so pour la deuxième fois, nakoyela yango, nakobenga, nakoya na yango. Mais bango mpe mokoli bakoma lokola ngai, bayebi ntina ya mbongo te, bayebi eloko moko te. Jusqu'à présent catcheur azolala ndako moko na mama na tata na ye na mwasi na ye, okofutela ndako te. Oloba nini ke catcheur aza Edingwe aza mabe? Edingwe aza mabe te. Mpo lelo balobi nini ke Edingwe azolia mbongo bacatcheur, Edingwe azokipa bacatcheur bien te. Non, bolingi olanda lokolo na ngai te. Makambo terre à terre mingi. Bolingi makambo bozobuna ntango mosusu na mabele, baringi moko impraticable. Stade Vélodrome eyali, 24 eyali, Martyr eyali, 20 mai eyali, Imika eyali, place Maison Combattant ezali. Babundaka kuna te, kaka baautorisation. Soki obengi mokonzi, naza na besoin asala autorisation, opesanga autorisation, boke na bar, osombeli bar, osombeli bière, asine mokanda ya na kati ya bar, apesi yo maka, parce que moto akufi nano te. Tala lokola na tobunda sikoyo na Mbujimayi. Je pense que les images, on l'a pour illustrer en gros, mais na Mbujimayi moto akufi, moye basimba ngai. Eza te. Eza te, parce que nayali bien, naza na assurance, mikanda ya nyonso tu oyo ezotinanga ke nasala catch, naza na yango. Tu vois, place esauve ngai. Mais bango baza na yango te. Mais mokolo bakokanga mokonzi moko, batia singa na kingo, nde bakoyebaki makambo Edingwe balobaka ya solo. Place mama ya likambo eza yango wana, koreproche vala bakonzi basoutenir secteur wana. Alors déjà moto lokola Ilkman Un grand catcheur ya monde a pensé quand même kotinda diplôme, c'est la fierté ya mboka na biso. Mais gouvernement, et s'il faut face à la caméra à cœur ouvert, oloba nanu na motema mobimba, nini bapiste de solution nini yo kopropose mpona kopallier na problème wana, bazwa bino mpenza en charge? Parce que ti okóma na niveau baamérika, bacatcheur américain batia yoka batinda, c'est notre fierté. Alors lelo tokomona boza soutenu te. S'il faut parler, osoka na bango, balanda yo, bakonzi bakogérer ministère ya sport wana. En tout cas, eloko ya liboso nakobeta sete na likambo ministre ya sport, mpo ministre ya sport, soki akoti na place wana, ayebi kaka bale. Bale kaka. Ayebi judo te, karaté, handball bayebi yango te. Bango bayebi kaka bale. Tala moto lokola Denis Kambayi, ntango ayaki ministre ya sport, asangisi basport nyonso, apatronne bakomba, mpo ayebi kaka ministre ya bale te. Mais oyo bazoya sikoyo, bango kaka baministre ya bale. Alors bongo ndenge nini bale ekomata? Bale ekomata te, parce que biso bedi moto wana tometa ya mabe, tokangi clé. Moyen Léopard azwa ata coupe eyali te. Léopard akokende match kaka mosani awa, kopola, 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 parce que boyebi biso te. Fallait bana koreconnaître. Oyeba biso, obengi mpe biso edimbe, boya. Tala sikoyo bale, malgré yali sport mare, tala nanu mpo edimbe alonga wakende États-Unis. Nga moko, ticket na ngai ezokute bamilliard, mais ticket ya 42 joueurs bakende stage na poto eza moins cher. Comment expliquer? C'est pas normal. Comment expliquer, monsieur les journalistes? Ticket edingwe eza cher, mais ticket ya bajoueur, 42 joueurs, ezali moins cher. Mais comment expliquer? Foot na biso moko bacatcheurs tolingi kos'organiser te. Nauti na Abidjan, nabundi na Abidjan. Pardon, pardonne nga, nauti na Abidjan, nabundi na Abidjan, naleki na Gabon, nabundi na Gabon. Naye sikoyo, visa na ngai, passeport na ngai eza na ambassade ya Angola. Nazokende Luanda, babenga na Luanda. Na préféré nabundaka na ngai kuna. Préféré kutu mingi libanda ke na kati. Ke na kati, parce que na kati ya mboka boyebi valeur na ngai te. Un joueur soki ake match, azongi, bokamati jeep, bopesi. Voilà. Par match ntango mosusu aza na 15 000 $. E ngai edingwe, par combat nazozwaka combien? Moto akobundela mboka. Nazobundela mpona mboka, natomoli mpe lokuma mboka, nazozwa ata eloko moko te. Soki okei na bureau ya ministre mpo bayamba yo, non, ministre ali occupé, akoyamba ngai edingwe te. Mais soki joueur akei, feve kotisa joueur yango akutana na ministre. Mais mpo na ngai nakutana na ministre, oh non, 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 non. Quelque part yango wana mpe bino bokangi na bino motema mpo na Léopard yango. Ndongo olobi ke bazo reconnaître bavaleur, bapouvoir boza nango te. Non, abenga biso, tovanda, toyeba mpe condition ya biso bacatcheurs ezali nini. Abenga mpe bakonzi ya kati. Tala nanu, soki bale babeti bale, okaka bakomi na saison moko morte. Mais biso na kati, banda le 1er janvier ti le 1er janvier, kati na kati ebundaka kaka. Bapesa kotala kati eza kobunda, eyali place moko impraticable. Nazwi bango na motema moko, soki bokoradier ngai, boradier nga, parce que nasu congolais te, nakoma na ngai étranger. Mais nakopesa bino nationalité na ngai ekomi nini, pour que soki babimisi nga mikanda nationalité na ngai, nakoya mpa na bino, nyonso bino ke edingwe alongo congolais, akomosala ni sport kote te na mboka. Vraiment, à cœur ouvert, bokolanda bandeko, c'est-à-dire champion edingwe akoloba ngo na mpasi na motema: catch eza soutenir te na mboka oyo. Akobundaka bipai na bipai. Ilkman, je pense ke abosani diplôme wana, atindeli ye diplôme. Mais biso moko na mboka na biso toujours reconnaître effort wana te. Je pense quand même on va passer, on va parler makambo ya Mbujimai d'abord, avant tokota na sujet mosusu. Outi kobunda na Mbujimai, moto akufi. On va prendre les images. Alors, et c'était à l'occasion de quoi? Ezalaki bitumba kaka, ezalaki bobetani gazon to ezalaki organisé na organisme moko to na bato moko baorganisaki bitumba wana? Non, oyebi, na bacatcheurs babenganga Reagan. Reagan? Babenganga Reagan, donc mokonzi États-Unis. Ok. Ntango naki Reagan, est-ce que okende otala bacatcheurs partout, partout bakomi na nkombo Reagan? Ah, ngai boloka bino, bolula nkombo ya Reagan ya lisukali. Ngai nakomi Farao, roi d'Égypte. Kobenga so Reagan lisu te, benga siko. Pharaon, roi d'Égypte. Donc nakomi kodiriger catch. C'est pour cela naboyi mwana na ngai asala catch awa, parce que nga papa na ye nabongisi vie na catch. Mwana na ngai alalaka na ndako na ngai te. Naza na ndako eza na 5 chambres, mais soki aye, bachambre nyonso te ezonga na bato te. Malalaka epa na bi kende oluka flat olala, mpo naza koéduquer mwana na nga. Mais soki bazwi problème, bokimi mbango epai Edingwe. Edingwe epesa, mais bobomisaka mbongo epai na ngai Edingwe te. Mbongo na ngai yali mpo na ngai na famille na ngai. Citoyen journaliste, sport oyo mpo nasala yango, na bandi catch na année 72 jusqu'à présent 2019, ça fait combien des années? Napesi bino mboka likile yango, de 72 à 2019 nazosalaka catch. Naza na biloko na ngai oyo ekoki na ngai, vie na ngai ebongi. Mais ya bino, vie ekobonga mokolo nini? Kabololaka Edingwe na nsima. Catch mosaka bimalobi nini? Ngai petit Edingwe, mais mokolo nini? Tomona mpe bapetit Edingwe. Babima ebele, c'est normal, je suis un journaliste. Mokolo nini nga mpe nakoma petit manga ou petit lipa? Mokolo nini nga mpe nazwi mwana nga napesa ye nkombo ya catcheur tel? Bacatcheur ya poto bazali mingi, ba Hulk, bacatcheur ndenge na ndenge baa na poto. Pourquoi nazwi komba motu moko na pesa na bi? Non, banda lelo okobunda na kombo na yo tel oyo olingi, okolancer koma motu moko te. Mais papa, naloba nano bien, so nalobi ke na RDC bacatcheur bazali te. Le seul catcheur ezali Edingwe, mpo bango tu babundaka. Okomona yango lokola ring, babandi kobinisa bato. Bakabo bakobinisa bato. Bazobeta bato bazali vide. Bazwa yango epai ya nani? Epai Edingwe. Comment possible oya epai Edingwe, banini ke nabunda na Edingwe? Donc c'est à dire de 75 72. 72 ti na 2019 awa, 47 ans de carrière, mais reconnu, ba reconnaître rien. Bayebi ngai te. Nabanzi président Félix lokola akomi faci. Changer plateau ya edi, moto wana akufi mpenza. Akufi, baenterrer ngai kutu kolongwa na Mbujimai. Nazwaki avion na Mbujimai te, nakende kozwa avion na Kananga, mpo mobulu ebimaki makasi na kati ya mboka. Butu butu bapesi nga jeep, etiki nga na Kananga, nazwi vol, nazongi. Malgré les images, ce sont les images amateurs, excusez-nous, mais je vois quand même, bah, comprendre quand même que ezalaki bitumba oyo moto moko na na contre ya edi, bitumba moko na ya tembe ezalaki kuna, c'est-à-dire que Mais public eyebaki wana te. Public, Bayebaki kaka ke champion na bango ya Kananga akobeta yo. Akobeta ngai. Alors surprise, nabeti ye mpe akufi. Akufi. Donc, histoire esili, ne champion na bango wana, donc baluka champion mosusu. Donc sikoyo nazolinga sikoyo nakutana na gouverneur biso Gentiny Ngobila, apatronner combat revanche wana contre éléphant oyo tobeta. Ngani abeti nga lokola mwana moke, mpo nga nabimaka likambo te, papa journaliste. Éléphant kaka moto azalaki makasi. Nabana ngai clair ke babetaki nga. Nayoka bato oyo banini, malgré fia film wana naza kosenga moyen nazwa yango éternellement à la prochaine nakoya na film wana. Soki obengi Kananga, Mbujimai, bakoyebi soki oui, Edingwe babetaki ye lokola mwana moke. Banda na bandi catch, premier fois même nabunda na bapuma, bawemba, babotamba, babetanga ndenge wana te, babeti nga lokola mwana moke. Alors nazolelaka. Retour mpe ezali, je pense. Nazala kaka sikoyo gouverneur ya ville ya azalaki. Nazozela mpe sikoyo babetanga liboso ya gouverneur na ngai, napola match. Wana nde kozala matata. Eza mobulu, eza mobulu. Nakosenga bapesa ngai 20 po 20 po martyr, baporte eleki mingi. 20 mai nde kozala mpena. Ekoyela nda babetanga pour la deuxième fois. Soki abeti ngai, natiki catch. Aïe, terrible. Alors, vous pensez qu'aujourd'hui, bato ba jeune mingi bakoya na cage nde tobai likambo ya fétiche awa, po moto amemi makambo ba coup de tête KO, moto amemi makambo nyonso wana, toyebaka te ezalaki yo moto oye na makambo yango. Mais sikoyo lelo oyo bato bazosala so sport te, apratiquer mpenza, apratiquer, apratiquer, entraînement ekoti, aye koappliquer yango, technique nanu te, kisi nanu. Pensez-vous que eza na place mpenza nanu makasi to technique mpe eza na place nango? Parce que kisi nde ekomi liboso, bato bakomokotiaka mbala moko kisi na Mais yango na nayebisi yo, papa journaliste, nabiki bacatcheurs na RDC baza te. Soki azwi mwa kisi na ye, ayebi kaka nini asala makasi, nazwa kisi wana, amati likolo ya ring, aosalaka kisi na kisi. Mais oyo ke Edingwe, po abanda kisi, abanda koso baprise baprise. Soki komona ngai kosala 5 minutes, nasali 3 minutes ya catch, 2 minutes ya kisi, na gagné combat na te na nganda. Mais bango bande bandeli ti suka, kaka kisi na kisi. Alors yango bakani bien ke situation so otali bien na RDC, bacatcheurs ezaka catcheur moko po aningisaka mboka oyo, eza kaka Edi. Ah, c'est connu. Elikolo nga na kokufa, nakamati clé na ngai, bakundeli nga na kati ya cercueil. Okotika héritage te? Nakeno héritage nga natika mwana na ngai. Poso moni mwana akomi catcheur, nalobi jamais koyi koapprendre catch na kati ya RDC te. Bima libanda, nafuteli billet, ake libanda. Soki asali 2 ans kuna, 3 ans, nafuteli billet, kende pa na États-Unis. États-Unis. Mpona nakotisi ja rapport ne na molongo, po soki ayawa awa nobundaka bakomba ya ofele, bakanga basaki, onokuta ngo lokola na toro baza kobunda na parcelle te, baza kobunda. Aucun jour okomona Edingwe aza na balabala aza kobunda. Même obengi, olobi nanga ke Edingwe ya kobunda combat en plein air, nakoya te, mpo moto amona Edingwe efa futa mbongo. Mbongo. C'est un grand nom quand même. Mpo nali non, parce que naza lokola bako naloba lokola chéri na ngai Kofi. Mokolo nini ya kobunda combat ya Ayemba concert ofele ya kaka. Concert ya ofele, non. Wazekwa, mokolo nini oyemba concert ya ofele? Non. Boyoka, obenge Edingwe yaka kobunda combat ya ofele, mais nakomi nani? Voilà. Moi, j'aimerais à ce que nous chutons déjà, j'aimerais à ce que, au solo, sikoyo, s'il faudrait faire moi reproche à moke na bacatcheurs bakoya na nsima, olobeli lobe bango baosala technique te, baosala kaka kisi, oreproche. S'il faudrait dernier message na yo ya mokolo mwa lelo, omeka koreproche so wana bango, opropose bapiste de solution mpe na bato nyonso bakotala yo, ezala gouvernement, ezala bacatcheurs oyo ya mike baye na nsima na yo, bato nyonso wana, message ya suka. Papa, fanda na yo. Bakonzi biso beyeka, soki bazwi mbongo, batina poche. Na poche. Soki obengi ye, yaka na inde to na asumbeli, obi opesanga autorisation, aye na inde, so ameli nde bie na ye, akamata autorisation, apesi ye. Pourquoi Edingwe abundaka bakomba wana te? Mpona aza na valeur. Bamindele soki baye, bazonga États-Unis, baza koya kotala ngai, kozwa maloba na ngai, baza kokende na yango. Ilika atindeli ngai diplôme. Diplôme, atinda na foto na ye. Nga mpe nazongiseli ye, nalongoli montre na loboko, napesi mondele wana, kende kopesa Ilika merci na oyo asalinga, parce que nakolela ye 30 un catcheur azokende combat po azwa 1000 francs. Mais mwasi nde bakolia nini? Mama na yo akolia nini? Mokolo kozwa ndaka kofutela jamais. Ngai navanda nanu bola banini ke catcheur abengi ngai, Edingwe ya kotala ndako na ngai, jamais. Mais bacatcheurs, tout va changer. Moto na moto aza na ndako na ye, po instruction napesa yango wana. Soki olingi ofanda catcheur na tout va changer, en tout cas obligatoire, luka ndako, ozofuta ndako. Acte de responsabilité. Okomi responsable. Ndenge ngai vie na bino, nazali nakozwa marché, naza na directeur na ngai. Soki lelo babe bainvite lelo club tout va changer na banga, na bakosa tarif te, kende epai ya directeur technique, ye moto akopesa yo prix boni yo koverse pour que afuta baka ye moko, akozwa mbongo ye moko, akofuta bacatcheurs. Oyo ya ngai ezalaka nga part na bato concret. Oza na besoin combien de catcheurs? Naza na besoin ya 8 catcheurs. 8 catcheurs, kende pa mokonzi na bango, directeur technique, opesi mbongo, okomaki ofuti bacatcheurs. Mais donc rappel réclamation mpe esalamaka te. Oyo ya ngai elingwe tokotraite ngai na yo mpo nga aza PDG te. Voilà. Bino tout oza na nsima na ngai. Bakonzi na biso bozwa nano mesure mpona likambo etali catch. Voilà. Papa président, zwa nano mesure mpona likambo etali catch mpo buzoba eleki mingi na kati ya catch. Mosusu bazoba nini ke Edingwe azosala groupe théâtre epa Muyombe Gauche. Ngai na Muyombe Gauche toza na microbe moko te. Ngai na ba avant na banda kosala catch, na bandaki kosala théâtre na groupe Salongo epa Kitenge Sana. Ba Masumu de Blinde, ba Monoko, naza kosala bango. Ntango naye kotika na kosala catch, jour mosusu navandi sans souci abengi ngai, alobi Edingwe ya ko continuer catch. Nakei kosala catch. Nalaka soki nakei nazongi na catch. Nabandi micro bozomona nazo na télévision na théâtre te. Voilà. Très bien. Nazobima so na théâtre te. Préparation du tout. Parce que naza na bacontrat ebele, il faut nakosepesa bafanatike na ngai. Voilà. Hein? Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ya Edi, je pense que bazwi mpenza message bososoli malamu malamu et souci ya ya Edi pour na kati ya Congo et puis souci pour na kombo ya monene oyo et puis fierté ya kombo ya monene tozango na mboka na biso. On est fier kozala na kati ya monene boye na mboka oyo, donc on ne peut que soutenir. Merci quand même à nous répondre à l'invitation. C'est la première partie, donc on aura encore deuxième partie, semaine okuna ndeko ya na ba preuve ba diplôme ntango awuta susu voyage ya Angola, ntango koya tokozwa yo encore na plateau oyo, tokobeta susu masolo ya catch et puis na ba image oyo toillustre lelo te, tokobakisa yango encore. Totondi yo botondi mingi. Mais nalelaka mingi mpo moto lokola éléphant ndenge abeta Edingwe, me bato andimaki yango te. Babini ke éléphant a corrompre Edingwe, nazali corruption te. Baenleve mwasi na nga te, c'est-à-dire soki otali lokola mwasi na ngai omona aza na pota, bamemi mbangu na hôpital, batongi ye 12 penge mpo bamonaki nini ke mpona koresir Edingwe il faut koenleve mwasi na ye. Baenleve ye ngai likolo ya rien ti baye koganye ngai, madame na nga azalaki te. Mpo ngai bakango bien, ngai nalulaki nsima be yibanga mbongo, kasi koyibanga mayele akisi te. Aïe. Très bien. Wana eza annonce, donc ntango tokozonga susu oyo ekozala matata. Yibanga mbongo, kasi koyibanga kisi te. Voilà. Soki oyibinga kisi, nakoyokeli yo billet, passeport, visa, okende kotala Nzambe. Merci beaucoup. C'était un dernier message. Yiba mbongo, ma yiba kisi te pour kozula visa okende kotala nkolo. Merci beaucoup. Botondi botondi ya Edi, na nous répondre l'invitation na biso. Tokozwa encore deuxième partie. Merci. Tokamwana te. Tozalaka ensemble. Mpe tobunga te. Voilà. Parce que yo okufi te, nga mpe nakufi te. Voilà. Luka so mituna mosusu, tuna bagagere. Voilà. Pourquoi bobundaka combat en plein air? Voilà. Pourquoi bino tu boyimitaka kaka likambo edingi? Parce que ngai na musicien, nazoyembaka banzemba nyoka longo. Est ce que na musicien? Faut beta biloko na yo moko. Faut beta mpe biloko na yo moko. Très bien. Mais ekomi na bango ozala bien ye bunda style Edingwe. Mais comment boza kolanse ngai? Merci, merci Yo na beaucoup. moyen Edingwe asali. Tokomi na suka, voilà. Donc ça dit tokozongela bango boyoki ba question, tokoluka bino totuna ba question na poni bolandaka biloko ya Edi. Merci à toute la grande équipe technique. Je crois que merci à tout le monde. Merci na ya Edi, tozalaki na ye. Merci à Fontaine, merci à Grady, merci à tout le monde. On se dit Inch'Allah, on se retrouve très prochainement déjà pour un nouveau numéro de ce grand plateau Show Business, la vitrine de vos projets. Au revoir. Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV. Chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.